apôtre Gary Kibonge natuni motuna na bato nyonso vraiment boye bisangai pona nini penza na mokili oyo mutu soki basaleli ebolamu abombaka yango mais soki basaleli mabe il faut bato nyonso bayeba surtout soko kabeli mutu mbongo akobondela yo akosiplie yo bato bayeba te kokabeli yo mais soko sali kaka mabe moko bato nyonso faut bayeba. Pourquoi vraiment? Bana Israël simaya kobima na Egypto. Liboso ya maya monana, baba lukila kinzambe. Bayebi simo seifa loti kabiso tokufa kakakuna na Egypto. Babosana kinyo sonza masale la kibango Pwete babi mana Egypto vraiment moto Azakaka moto moto Azakaka moto moto Azakaka moto Asui mabe moko yangone ateli boso Asui ebele abolamu abomisima Azui mabe moko yango ndateli boso Azui ebele abolamu abomina mokongo engra asanga mawa salela moto bolamu panandisa akosale fort bato bayebate bolamu na yo kasi soki osali ye mabe ata moko Ako se rassure, bato nyonso bayeba o, pona nini boye o, mokili. Tango mosusu oko se prive yo moko, oko prive pe, na banana yo lokola, pokaka osalela bato misusu bolamu, bolamu nyonso ana, bako bosana. Yango na mokolo moko Yango na yembi Azakaka moto moto Azakaka moto moto Azakaka moto Basala ngai mabebele na limisa Nasala kutu efo bato baye bateo Nakoba kosunga Nakoba na volamu Kasi lelo aboyi kolimisa ngai Malgre ebele ya volamu nasale la ye Tozo kende ba eglise mikolo nyoso Kasi na mitema bolingo ezate Wapi bolingo Wapi motema kolimisa Azakaka moto moto Azakaka moto moto Azakaka moto Toko bakaka na osala bolamba ndeko Zame moko kutu azopesa pe mabomo ya bateli Batu bazo ndima teke nzamba sala Isifika ka mutu azangelo kwa kolia abosa ni nyoso nzamba sale na ye. Bongo biso bani. Koba ka kosala bola mpo mokilo eza lokola bilanga. Oyo zolo na wana yango kubuka. Soki mutu aza engra, nzamba za engra te. Yoko bana bola mpo bola mwana ekufuta yo kaka. Jide sekutu batambola kina nzambo yo. Kasi mokolo moko abosa na kiete Yesu bazala kina ye Balia kina ye Bamela kina ye Kasi mokolo moko jida te kisa ki Yesu Koba mwa to saleli ye Mwoto za kaka moto Jida Mwoto za kaka moto Ate ki Yesu Jida ate ki Yesu Mon père souvien toi de ma fille bien aimée Monique Wakibonge Combien de personnes sont orphelins aujourd'hui suite aux bienfaits de parents? Combien aujourd'hui sont veuves ou veuves
juste parce qu'ils ont fait du bien. Mokolo moko ya pesa kite plaso ya pesa ka. Eko ma kambaki. Est-ce que vraiment mabe ele kakabola muna munene to na ebele? Parce que oko sala bola mu bana 10 ans. Mais au sali mabe mokolo moko, mabe wana ezipi bola munyoso yo sala. Au point que tout le monde veut taï. Abomina mokongo ingrat.